Shalom, shalom, Pepe Dutier. Je suis prophétesse. Hamia. He wasn't looking for me. I'm looking every aisle. I knew you meet here. Do you take your cereal? Yeah. This is a fat one, normal sized, as done. Now, where are we going again? To the checkout. You finish? Are you sure? Well, sure, yeah, I don't know. Everything is okay. Do you want to call Preston? You want to call him? No. You want to ask him if you want something? No. Why? Because then he will give me a whole list and I want to go. But he said she gave you a list? No one. Sleeping. Okay, Pandeko, let's give you notes. Did you take apple juice? Oh, there was a lot of shopping. Somebody local. I got a palin, a little saba. Sur la repo. Thank you, coupe, ma. De couper ma dans un message beaucoup très important pour n'a quoi et puis ça va n'est quoi tout bang ensemble ça la les cambo la vérité que ça les cambo dans l'opota nous avons aussi pour la n'angote on a 8 ans non ça là vidéo on a passé message parce que je suis prophétesse j'amaso passant par message et ben des copies bon sobala n'a pas intérêt pour n'a besoin mukanda au lingin de koana te ozo linge capo n'a mukanda message j'angon zamba pesenga on a contacté sa bande copie besoin d'intérêt y'a quoi bala basse pour n'a mukanda botika Eza lisu muna miso wa nzambe. Eza peche paske bozo boti saba mama na ba oti kalabango moko na bana. Libale bongaka papa mama bozo ensemble bozo kwa idike bana. Linga mninga na ndenge ya bosolo. Ko linga pone intera mukandate. Me ba pahana bino. Bozo pesa ba mba misaj. Kena zo linga mwasa na pone intera pona mukanda. Mwa je fi sa. Nzamba la kisaki ngai bandeko oza mopagan oza la mukristo oyebi nzambe tango beta kasete nga na mwana nzambe oyamba Jesus Christ comme sauveur linga mutu na mutema moko sala na ye famille na mutema moko boboko la bana na mutema moko le pambole kita na famille na bino bolinga ba boluka ba malerte kati ya ba famille na bino na yomo komuto ozoya na profit ya kolinga mwana mwasa bato pona intérêt pona mukanda botika vraiment yango botika nzamba zo mona nyonso to sala kana se ya moyo je juste kolela ba mama wana nzamba zo mona yango hein ba femme bele batikala ba célibataire ba single mother parce que ba mibali bazoya pona intérêt moko na linga mwasi wana pona ya poto na zwa mukanda na kima na linga mwasi wana comme tena na poto mukanda zo simba tena zwa mukanda na kima nyonso wana nzamba zo mona ngwe sa peche na miso nzamba bande ko bobongwana message na zana pona ko pesa bino vraiment ngai nde ko na bino mwumu na nzamba servante de Dieu prophétesse na komba paola on a copié sa conseil et après on a quatre conseils quatre matières tant moula na kobanga nzambe tant moula na kobanga nzambe et que ça la paix mingi atiki bino on mutunyo sa wala na message oyo salele yango vraiment linga mutu na bosolo ko linga pone intérêt o bani bele bazo za la victime à cause ya ba intérêt ya mibali
pour moi ça relève dans mon thème moko mais yo mobile ça na profit pose mukanda mukanda lelo na ko kufa otika yango mais ba no tika on a souffrance c'est pas bien c'est pas bien atike bino a souffre bye.